Bonjour, bonsoir, bande Konangai, Bessika Uzoami Bino. Bonjour, bonsoir, notre coach Gisnové. Bande Kolelo, nale qui n'a pas sa témoignage Nangai. Pona poso Nangai. Pona teinture Nangai. Bande Kongai, nazolo banabino awa. Nanyo kwami pona roluka solution ya poso Nangai. Nanyo kwamaki vraiment. Nanyo kwamaki. Bipakula pakula bandeko. Bichacha, bisomba somba. Totika. Totika. Tozo bebi saba poso na biso. Tozo bebi saba poso na biso. Bandeko. Nga na zako pakula mafuta moro apour ne pa ya rosite kombo nango. Kaka bitala tala na biyoka yoka oyo. Pakula oyo kosala o bien. Nde bandeko nange bebi saki nga elongi. Et le monde a habité ceux qui ont quatre teintures, ceux qui ont quatre couleurs. Quand il y a un balancé, il y a une photo, il y a un relaxé, il y a un avant, après. Comment il y a un autre qui a commis. Bichacha, biyoka yoka, bipakula pakula, bande qu'on a tout tika. Bison surtout, il y a que non. Selon ba conception na biso to ebi ke non sokozo pa kwa mafuta sans hydroquinone c'est que za mafuta moko e lokoté donc sokozo pa kwa mafuta za na hydroquinone ndeza mafuta moko super or eza yango te ba hydroquinone ndezo ke nesuko bo mezo ke suko bebi sa ba poso na biso ozara na ba nduta te banduta ye ozara na ba biloko moko bizarre na nzoto te et comme il y a pour na baba hydroquinone no bandeko to tika hydroquinone ngayo na zo bisabino biyoka yoka na bichacha tellement na pakula ki ba mafuta ngu mingi resulta eza akite na vanda na ngai mais malgré ça na za ki toujours ko continuer kaka donc espoir eza ki kaka ke non e ko simba ta niveau naimu ko mususu kokota ka internet yango na biyoka yoka na bitala tala na yo tombe sur coach Gisnovit a parler sur peau sur ba tempo sur ba rien de bloc belé vraiment na landa kita on a silisi na zone numéro na yo lena benga na bengite na tika na ngana zo continue ka kupakula mafuta na ngana ya bombe wana na benga tonga ta kombo wana et mkomo na uti musala na zo zonga appel video na oswana nde kuna nga a partir a kin atel nga biola metenti na mwa yue baby boy ndenge nini elongo eza kitoko te eza mabio bizarre malgré zo meka ko kamufle yango na ba fode te mezo simba te bande kwa ta soyi balobi ki o elongi ata ozana ba tempo soko tie fort de te ko simba e simba rate bande ko eko laksa kaka ke non koto wana eza mabe ta na zongi moteme salenga passe temps ndeko na nga na lobi na nga bongo e parlande na yo zwa courage ya kotombola telefone ko kontakte coach na yo kotinde la coach photo nga kuna ebite nzoka batindaka foto mbala moko li ya kokoma ndenge kocha alobaki no bandeko bokomaka te botindaka foto mbala moko mpo nazaka okipe makasi omona message boye nazomona te to nazosamaka mosusu okasa lokwa na sabote message na yo tinda foto mbala moko na osala liste nga natindaki foto kocha atindeli ngai asaeli ngai liste nabandi traitement na nga na ntongo aexplike nga koma na koutilize baproduit na ngai na bandi traitement na nga na tongo na skole elongi na nga na quaker na silisi na tie contour de zie na ngai après na tie crème soleil na ngai na tie serum na nga ya peptine nayebi te so na prononce yango bien après na tie maquillage na nga bandeko nazaka mpenza trop maquillage te malgré batempo wana malgré elongi na nga ezalaki bizarre nazalaki na nga mpe sa complexe naobima na nga bongo naoke na nga mosala bongo kane lung nanga ya mabe wana na pokwa so na zongi na sokolo lung nanga ka comme d'hab na quaker na tie après ko sokolo lung nanga na tie
na sokole long na ngai na chiffon ya na chiffon kote ya tindela nga ya veur na sokole long na ngana na savon na ngai ya AHA na chiffon na après na tie crème na ngai ya tampon après na yote mafuta na ngai nazo pakula et crème quand tu as ébissé après quelques jours au monde et l'ongna ou sel un peu bas pour sur bandeau l'ongo à kobangate salité n'est sur un ezo kita sur au monde bandeau salo bongo au pakoli un beurre de karité jour au kobimatoza nanda au poti en monde l'ongi bande qu'on a sala qui en haut n'a qu'on a eba quitté que non pour n'a routier baba masque wana tout cas n'a zaï qui est intéressé n'a pas masque et bande qu'on a rangé et sabino n'a pas n'a témoignage à masque comment masque ils ont changé visage à mon tout ton négligé ma masque au coach à zolo banabi sauté n'a zo salé l'ango tant que commis après 4 jours n'a bandis ko changé le long n'a pas colli tampon n'angaï lobby n'a tié sérum n'angaï à bouteille à orange n'a zo changé bongo routine nanga nazo continuer ka routine nangai mukomo ndeko tia yeb sanga lobby est-ce que s'abonner na chaîne nanga soko za abonner na chaîne nanga landa ba vidéo nyosu ya ba masque omona masque nino ko selila bande onanga na yeko tomber sur masque ya onion rouge na ya au nature bande obiso sto ebike onye pikaka ata sozo kata ngo bo polambe la biloko epikaka et bimisarama et misu ce qu'on est longi na kanga ki mutema na zo sale lango deux fois par semaine bande ou nangai ou na zo ebisabino kote oti la no ba foto so kwa za d'accord nanga et longi nanga na miniso na ebite ami nanga mo waza na Washington na ebisi nga biolandi lobi na bimi sans maquillage na tika ka peri ki nanga na bimi ya ebisi nga bi wow okomi na ebite na bemonde nene o pa kwa mafuta ninga na pa kwa mafuta ya cote jisnovi donc yé pa na yé et rataraté 100% réussite donc pa na yé et rataraté toza na bio toza na naturel biso pa kuna pa ya cote il trokino en exacté et lo mo exacté mais résultat est à 100% nazo continuer routine nanga ndenge zalara bande nga kuna zaro me la vitamine CT non na banda ki vitamine CT mais bout de 1 mois nazu résultat moko na nzoto nanga chaque 2 semaines nazako tinde la cote ba photo nangai chaque 2 semaines na otinde la cote ba photo nangai bande nangai o nazo epsa bino na ebite donc poso nangai changé et zongi ndenge zala ki liboso na ko loba ndenge za ki te poza ki biza donc poso nanga ya bo bébé na ko loba bongo poso nanga ya bo bébé et zongi donc na minute na za na problème pona ngai te eza normal na zo continuer routine na ngai bandeko na ngai ba za ba problème ba po quand juste no vie za wana. Donc il pas naé azo traité ba tempo azo traité nyoso résultat ezali liba les ongi ki toko na papa liba les ongi mbenzo na papa et puis glutation na biso bande ko to bosa na komela ngoteza très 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 important na vitamine C eza très important ba masque na biso nga na za rapenda trop masque était mais naé bisi bino bande ko na komi fan à masque est comme pas possible. N'a pas été au to comme na ngoyo. To comme na série à moi. Bande ko na ko pa ko la mafuta te mais so zo mela glutation na on a vitamine C. Ozo tiaka ba sérum na tenti on est aux ala normal. A to sali une semaine ozo pa ko mafuta te mais avec glutation na vitamine C. Donc on regarder toujours teinture non et ko sala ma voix na te ko beba te ko garder toujours teinture na yo. Bande to négligé traitement à bisoté quel que soit ce qui n'est ni mutu mo ya roloba noté que moni ngai a akute l'équipe bande ko bolanda te pour na pende na moni bo cimenté
donc na tikali penza na tikali pa ya koti nga moko karate na bendi bandeko na mususu ba tikala ki na nuance ya nino ya hydrotinon ba onye suba ye pa ya koti 100% naturel et 100% jezi 100% réussite pa ya koti nde resultat tokos ya ona leka ki pona opé sa témoignage na ngai ko partager ngon na binu ato mono pakoli une semaine deux semaines tampo et sel metu ko bande ko nga continuer traitement iko sila ngande na zalaki na ndima kité mende na komi siko bande ko nga na ebike na banda traitement nga na fin ya février na ebike tito ko ma mois d'août non le katana kochi mo na teinture donc merci beaucoup yango ezaki témoignage na nzamba batela bomba bino et merci beaucoup.